le cadre du développement de notre cher pays, la République démocratique du Congo, le Congo de moi, je suis là. Suivez ceci sur Soalanae. Mbote bande ko balandinyo sur 3w.fongolamatoyi.com et zalingai aumônier empereur Dr Epafras Meyoko Sinzili ya bana somi ya Congo. Lelo na yelibino parti na biso ya liboso ya opération plan B 318 selon Genèse 14 à 16. Bande kuba bolingo tozali mukolo ya dimanche le 22 juillet 2012 na ngonga wo ya 21h25 na yelibino etene na yambo ya plan B poete ekozana bitape ebele. Donc na yelibino lelo mama na likambo na lelo ezali toyeba le premier ministre ba chelibisho na muntu ya mboka azali nani awuti epai wapi. Lelo bazali ko bakisa biso Matata Ponyo en tant que fils du pays autochtone ya Congo Zaire na biso. Esengeli toyeba biographie na ye oyo ba chelibisho na kati na internet ezali biographie correcte te. Ezali biographie fabriquée fondée. Sur le na Google, Matata Ponyo, comme date de naissance le 5 juin 64, né à Kindu. Le nom de son père inconnu, le nom de sa mère inconnu, village Bakoko naye, ethnie naye, et yebanite, kaka Kindu Maniema, Ndengewan. Alors, Bande Kuba Bolingo, Nalingi Koyebi Sabino, qui est Matata Ponyo? Matata Ponyo n'est pas congolais. Bande kunangaye na yelbino information sur na source. Matata Ponyo oyo azali premier ministre na kati na mboka na biso azali rwandais de souche. Sa petite sœur azali awa na Bruxelles, leki na ya mwasi azali awa na Belgique. Donc bande ko esengeli boyeba ete Matata Ponyo azali mutu moko azali Rwandais de père et de mère o ba biso na mutu mboka lokola bayaki na plan na bango ya balkanisation. Matata Ponyo azalaki moko na tangu ya Laurent Désiré, azalaki na tangu gouvernement Laurent Désiré. Matata Ponyo azalaki diplomate na ambassade ya Rwanda na Congo. Matata Ponyo azalaki kati na ambassade ya nini kuna azalaki kosala en tant que Rwandais avant que azala ministre ya finance na kati na Congo. Mais lokola baye na plan na bango balkanisation esengelaki nini esengelaki bacha politique nambe na mutu mboka po eta neutraliser ba congolais de souche ba na niveau intellectuel na niveau spirituel alokota ba pasteur wana mpe be église nyonso to église kimbangiste perdre d'anthologie et perdre doctrine ya le prophète Simon Kimbangu ba teki yango. L'église soi-disant du sommeil, la même chose. Ndambu na ba prêtre oye ya église catholique, la même chose. L'église néo-apostolique, toute tendance religieuse confondue na kati na RDC. Lokola bato ya bazalaki batuti uta na Tanzania, bazalaki na Uganda, batuti ya Rwanda, batuti ya Burundi, bamona kete espace na bango ezali muke ya kuvanda. Alors batalaki bamoni njinga bamoni ete na RDC espace ya Nord Kivu na Sud Kivu ezali vaste, ezali polele, esengeli tokende kuvanda kuna po toto s'installer. Yango bomonaki système wana ya oyo babanda ko sala ya Empire M bazali ko ya bazali na système ya nini bakoti na mboka babomi boktoton ba sampare na bamboka na bandako na bango bakoti bavandi. Alors après quelques années bakolobete bato bazali ebele bazali majoritaire na kati na région yo bangonde bakolo mabele batikala. Yango ba place ki pion na bango. Souvenez-vous, bolanda malamu na YouTube, discours ya Laurent Désiré tango bakomi na Kisangani, bande kuba bolingo, tango bakomi na Kisangani eloko nini basali, ba yebisi Laurent Désiré tango babeti maboko, Laurent Désiré alobi na peuple alobi, tosuke la na Kisangani ou bien toko bana Kinshasa. La réponse bato balobaki tokende Kinshasa na armée nyonso rwandaise na ougandais oyo bazalaki soutenir balobi tokende Kinshasa. James Kabarebe, l'oncle propre à monsieur Hippolyte Kanambe, alobaki ete Joseph omoni bato omoni ndenge babeteli bino maboko boye. Joseph lobi kuna soki bato yo sali volonté na bango te bakosanza yo bakoyina yo ndenge babeti maboko boye ndenge bako menacer yo na maboko bakolola yo. Comment ça fait-il? C'était prophétie, Adari prophétisé
projet na bango atali ko kebisa lobi omoni ne ba yambi tata oyo congolais oyo boy. Donc kaka bato oyo moko moko oyo lobi soki ovandi na pouvoir soki tobomi tata oyo bato oyo soki okokisi posa na bango te bakobenga na yo. Voilà ayebisi oncle na ye mwana nkasi na ye Hippolyte Kanambe Kazerebe Mutware ndenge wana. C'est-à-dire bayebaki déjà vision na projet na bango na programme na bango timing calendrier na bango bazalaki nango pour na ko mettre en place. Yango tango baye basali manso tout pour na ko éliminer Laurent Désiré Kabila pe basali musala na bango ba éliminer ye. Laurent Désiré azaki éliminer mwano ya yebaki badoko sabino ka azalaki na Lubumbashi non azalaki wana Rachidi oyo baboma innocent lelo mwana mwasi Nelly cousine ya Laurent Désiré azana prison makala pour rien. Lelo yo nani oyo Edi Kapene azali innocent. Muntu mukola makambo ezali Joseph oyo bozo benga soi-disant Joseph Kabila M23 oyo nde mukolo makambo. Alors sikoyo matata ponyo na période wana azalaki attaché na ambassade ya Rwanda au Congo. Voilà comment bazako zo batu nyonso yo bayekola ndambo intellectuel soi-disant intellectuel ya Rwanda pour ko placer bango na mutu wa mboka lokola ba placer déjà mwana na bango Hippolyte pour na ko neutraliser tout ce qui est politicien ya Congo pe intellectuel ya Congo ko massacrer bango baye ko liquider Laurent Désiré mwana wa mati na trône pepele na ba veste na ye amati ezanga mai na makila amati na trône na lelo yaza ko konza biso na koboma régime bimaka koboma 5 sachets ayela kibiso na Congo yango wana baye ko za matata ponyo bacheye wana barubero nyonso to bande ko babolingo toza infiltré na ndenge moko ya kosakana te mikolo elekaki na lobaki na video moko awa kaka na kati na site na biso ya fongola matoyo ete mutoyo babengi Azarias Rubero, il est très dangereux. Bozo mona bino moko. Na deuxième phase ya vidéo na kolobela Azarias Rubero mpe Moïse Nyarungabo mpe rapporteur ya parlement congolais. Rapporteur ya parlement congolais azali nani? C'est un Rwandais de père et de mère. Monsieur Ezadri. Monsieur Ezadri azali rapporteur ya parlement. Omoni ndenge toza kwese nyonso bakusa na parlement muto yazali rapporteur yewana muto azali Rwandais. Lera kende kuna pa Kanambe pona kwa ba situation nyonso eleki na ba makamu nyonso bato baza kulinga ete sale ma parlementaire na ba député ye azali Rwandais bakusona na Kinyarwanda. Donc voilà monsieur Ezadri azali rapporteur na parlement azali tuti. Soki tokei na armée na biso bande ko babolingo tozali ko mona na armée na biso bacheli biso nani tozali na nilotique mususu oyo ezali abengami na kombo ya Charles Bisengimana qui n'est pas le nôtre. Soki tokei na ba Congo pe na bandundu il y a au moins 2000 ou 2500 généraux mpe ba officiers ya ndenge na ndenge ba lieutenant colonel bazali toujours batuti ba Rwandais banilotique. Dans le cadre du développement de notre cher pays, la République démocratique du Congo, le Congo de moi, je suis là. Suivez ceci sur Swalanae. Matata Ponya dali Rwandais de père et de mère. Lekine ya mwasi azalaki kovanda awa na Belgique, abanda kovanda na London. London, qui dit London, cela veut dire Turlemont na français. Bon, il est là tango akimi ba Congolais. Akensi ko kovanda na Tubize bande ko babolingo leki na ye propre ya matata ponyo nazali ko lobete conférence moko ezalaki na de fac ya nani ya Apareko ndeko na Henri Mokena bande ko mususu bayebili kamona za koloba bande ko ya Apareko babimisaka liste na mesa batanga ba kombo ya batoyo ba Rwandais oyo pire oyo bayena Congo pona tina na Koisa Congo, bazwa ba poste clé na Congo, kombo ya monsieur oyo Matata Ponyo ezalaki ko figurer na liste 1. Je vous rappelle que Matata Ponyo n'est pas le nôtre. Na yebisa bino na émission le kakete. Matata Ponyo na za na liste Matata Ponyo a déblocaki na Kabila na Hippolyte Kanambe alias M23 alias Joseph Kabila
ba déblocaki 8 millions de dollars ba pesi na Bosco Tanganda pour na renforcer guerre pour na nini jusqu'à présent eloko nini bisengimana eloko nini kanyama eloko nini ba tuna mampinga ba ko sala wana pourquoi pas prendre parlement mobimba ba kene ko s'installer na STT pourquoi pas yemoko Kabila azako kita na STT pour être atala qu'est-ce qui ne va pas avec l'armée na biso ezali dirigé toujours par des généraux rwandais d'où vient Jean Bosco Tanganda na kunda batware n'est-ce pas produit ya papa na bango président na bango ya mouvement na bango ezali RCD Goma ya Azarias Rubero lelo Azarias Rubero azali na Kinshasa azali inquiété na eloko mokote be bazako lobete communauté tout tozali minoritaire et tozako banga tozali na insécurité ya nini ce qui mutu azako se sentir et si azako vendre insécurité il n'a qu'à rentrer chez lui. Mais toujours Azarias Rubero makambo zo le kana est ole alo bake ngai ba généraux na ngai na batu na ngai ba bataki na parti na ngai nde bango bazo causer chimvundu kuna na est non plus mais yaza ko yela biso histoire ya mususu soki penda bana kine ba lobike ba san charmer na ba tuti na kati na Congo wana bandeko 5 minutes za ibele lobi ata nde kuna biso yo Zakari baba so lobi Zakla lobi te 2 minutes za muke so to pesi ordre wa 2 minutes za muke Azarias Rubero Rwandais oyo azako lingete azala président ya nini na bango osala kuna na est kuna yende mutu akozala président na gouvernement na bango James Jean Bosco Tanganda azali brassé en tant que généraux ya armée congolaise FARDC. Jean Bosco Tangana azali membre de la majorité présidentielle. Qui dit son président ya PPRD azako lobanini na situation na ina Azarias Rubero bazako memabiso wapi tokufi mingi na este ba toya ba orphelin na ba orpheline na ba veuve eleki mingi i politique nambe n'est pas le nôtre. I politique namba yebi jeo ya za jouer na M23. Ba soda balati si bangwa ba ke pepele ata soda moko adui anyati ndika le koletenga mite pona kokima ba ke propre soin na bateni na bango ba ke asile. Ba soda wana bazaka ka ba célibataire. Bazana souci ya moi cité nini te moko tomoni ata na nzete to nini to bindika mai boykete na kimaki na zaki kaka na zuka bidon ya mai pona melate. Kaka ndengo ba kende ko sala livraison et puis ba ke ko sala pose na Uganda et pas wapi wana pour être pour mieux sauter il faut reculer en arrière tango bakoya ndengele bazoko sabiso lelo makenge wana alati kombo baluba makenga souffrance pour être bakosa biso lobi ba kuchai liboso congolais yeyi makenga wana dans quelques mois 3-5 mois babomiye lokola ba manki Laurent Désiré Rubero azui mutu na République des volcans c'est ça naba Moïse Nyarungabo n'est pas le nôtre azana parlement bolanda Zakari baba so zakle na kati na Congo mikili bokoyoka alekaki na RLTV alobi polele zakla alobiete aeshuwaki na élection même pas na bango na est biso nde to memiye bango nde ba memiye ba nommé économie ba nommé azali élite ba nommé pas ngo ikuluna vraiment l'enfer porte d'enfer est ouvert pour na yongo ikuluna nyao ngo imulunda musala osali ou aider et tout d'abord na koyela bino na phase 3 ou 4 boyeba ki ngo imulunda d'où vient ngo imulunda c'est un cousin propre à Kimalumalo à l'abbé Malumal ngo imulunda sa femme oyo azana ye moi sina za rwandaise Lambert Mende moi sina za rwandaise Lambert Mende muto pesa kanga ipiste mususu ezali Lambert Mende leki na yaza na Bruxelles au pona kubeta mayakengo lelo Lambert azako na baba maiti boy utasa Lambert Mende ayebi yango ke leki na Charles il faut éviter la mine en France parce que quand on peut donc ils ont un dossier peut-être nani à matata ça va toquer il y a solo bandeko tozalika kananu na premier matata poete boyeba na banana premier ministre matata toyeba ete mutu wana za mutu na biso te makambo izo lekela biso na este matata ponyo en tant que diplomate ya Rwanda na Congo banda ya zonga te avandi kaka wana asi alongwa na ambassade akoma sikoyo ministre pona kopie mboka malamu bande kuna ngai okena ofida kuna ukukuta monsieur Rugwiza apikle kuna
ba jeep na ba mituka bana somi ya Congo ezo ke devient nzela. Donc bande kunanga izali mawa matata ponyo azali ko sala azali au service ya commandement ya Kanambe pona ko guider ba ministre nyoso wana ale boye basali boye to sali boye te basali na parlement kuna rapporteur boye bibino moko rapporteur je ne pas nazana leso ya ko prendre binote bande kunanga na lokota du Falance rapporteur azali nani na niveau ya parlement azali nani kengo wa dondo azali nani boyoka kibande ko kunda abattoir na Kenya na Nairobi kunda batwara bimisaki secret alobiete boto ngai na loba ngai po na loba wa kengo wa dondo amona nawa na Vital Kamerhe ba mona nawa ça vous dit pas bande kuna ngai botala modèle ni toza infiltré hein ça ne vous dit pas Rwanda ezali muke peuple aleki munene na kati na Rwanda alors ba mona ki batali gauche à droite et le côté Tanzania te Uganda te Brazzaville te Congo espace même pour la sa bibwele na bango kaka na Congo mais naza ko lobete bande ko ba congolais lokola Lambert Mende Kanyama et autres ba batana makila penda ya Congo penda 100% boza ko zeleni pour vous déloger Kabila boza ko zeleni pour être bobo makabila Kabila il fallait bosala ye oleko boza bana mboka Lambert Mende ozamwa na mboka Nazali ko lancer bino opération plan B 318 Genèse 14 à 16. Bozo conscience ya patrie. Lambert Mende. Njoli. Kanyama, Oleko, na ba colonel Mutsutu ba congolais. Montrez-nous de quoi vous êtes capable à sauver votre nation, votre patrie. Patrie wana ezali ko appartenir yo na Kanyama. Na yo Eleko. Lelo yo talaba age toza ko kende na bino toza ko kende me bano yo bozali ko bota boza ko tikele bango nini lelo soki Congo ekei Kungu qui n'est pas aussi congolais 100% moitié Angola donc moitié congolais il azana suscité bomoni a telemi asakene ko zaba arme je vous annonce bande ko batana Afrique du Sud ba contredire nga soki na zokos Kungu wa kumwanza Moïse Katumbi ba commandant qui ba arme en Afrique du Sud ya ko sakanate ce côté de Lubumbashi semaine passée il y a 2 semaines passées minduke lela ki na Katanga sécession à Katanga pona nini ba arme luro Laurent Désiré atika somba na balibi banini base ezali na Kamina pourquoi ba arme wana politique nambe si il est le nôtre ce qui est dans le souci ya bande ko bazo kufa kuna pona nini ko tinda arme wana kuna te po kende ko sala musala kaka ko tindela Bosco tanganda masasi na ba minduki mutsusu bakene livrer ye po abunda bosu bomona na mboka nini bandeko basoda babundi na mboka ba botori ba mboka mitano après 2 jours après balobi tozongi si ba mboka wana bozwaki yango pona nini bozwaki mboka pona nini babunda ka pona ko requérir mabele mpe territoire bo sali gouvernement bo tient en place non lelo monisco ba déjà ko ba monisco a telemi ezali mawa toza infiltré na ndenge mo eza na ba Congo eza na Kasai pona nini bato ba soda ba tekaka na est wana balinga ko déplacer te na ba généraux balinga ko déplacer te balinga ka bakanga makaka wana pona ko za bango te ko tsina bango na Kasai ba musuna mbanda ka ba o yakuna ba yakuna te poto sili likamboyi parlement ilongo na Kinshasa ekende kuna na est Kabila longo la bureau na yiwana kende nango kuna na est baza la sur place batala penda ba député batala. Et dans le cadre du développement de notre cher pays, la République démocratique du Congo, le Congo de moi, je suis là. Suivez ceci sur Swalanae. Matondo mingi, nazali bobele koko babande ko babolingo na ba révélation, d'investigation nangai, nazali ko loba boye bandeko qui se sent piquer ses mouches. Bandeko babolingo, namoni ndeko na biso Zakari Bababaso mwana Congo. Atako a pengwe ndela me makamu mususu azali ko yana yango ba révélation na kati na ba plateau et sengeli to profiter na yango ezali malamu poete et pesa biso bo pikiliki to nzela ya kokoba na kati na lite na biso poete quelquefois Nzambe atretaka na démon te mais un jour Nzambe alobaki qui séduira Akab na lobite ke Zacharie aza démon aza créature ya Nzambe mais apengwe ndela mais Nzambe atali ko utiliser l'air musu pona koloba ba vérité yango akendeke na kolobela Azarias Ruberwa et Azarias Ruberwa tika distraction au lobby trop tard telema yebisa biso po Bosco Tanganda
nani oyo Mutebushi nani oyo Kundabatware bazali ba membre ba utana bazali produit ya RDC Goma parti na yo. Alors ou opekisa bango ou oluka solution pour être basi salikam batika likam désordre bazako sala wan. Alors eloko ezaliete Azarias Ruberwa azali ko jouer jeu ya silence pour ayebi eloko nini baye ko sala na kati na Congo. Donc yango basoda na baza ko sala désordre baza ko sala wana, tandis que biso tozali ko perdre mabele pe tozali ko perdre bande kuna biso bazali ko kende na kokufa. Sikoyo na linko lobete bande ko babolingo biso ba combattant pe ba combattante na Bruxelles, na France, na Allemagne, partout en Europe, na Asie, na Amérique, na Océanie. Toza ko sala nini, même na Congo, toza ko sala nini. Makambo eza ko mona na polele ete nous sommes agressés. Il n'y a pas la guerre ni la rébellion. La rébellion, ils allaient ban mboka Songolo, bah se rebeller contre mon continent de Songolo. Mais les gens qui sont là, bah tu as RDC wana Goma wana ya Azarias Ruberwa, ne sont pas des Congolais. Ils ne sont pas des Congolais. Ce sont des Rwandais. Bah tu vas agresser biso ils allaient armée rwandaise. Na influence na bango na mutu ya mboka trahison na bango haute trahison yo politique namba asali bande ko fobo kanyama oleko bo so kabila bo vani na mabele tukate matoyi lokola bakata Samuel Do mwana wana jako mériter avant ko faire restituer biloko nyonso yibi. Jeannette n'est pas sa sœur nazako yebi sabino. Jeannette n'est pas sa sœur. Jeannette am kolo ya koleka ye. Jeannette azaka tata mwasi na ye. Jeannette azaka tata mwasi na ye. Jean Bosco Tanganda azali boki mwasi na yanda kwa azali mwana ya Monsieur Rugwiza directeur ya Ufida. Et puis Jean Bosco Tanganda mwasi yo kabila boti sawo yo mwana ya azalake pa Olive Lembo wana azali mwana ya Jean Bosco Tanganda. James Kabare bazanoko ya Hippolyte Kundabatware azali noko na ye ndenge nini ya ko livrer bango. Voilà pourquoi azali ko empêcher Lambert Mende bako soto azali intellectuel to za besoin na yo to kozala besoin na yo lobi to lobi kuna zonga na mulongo sauver patrie na yo bako seka biso kaka ba combattante bako seka na yo bako seka pe bana na yo to kozanga patrie bozali ko héberger nkoyi na ko pesa bino lisese ya nkoyi na suka ya émission na ngai nazali ko lobete bande kuna ngai tout ko moyi nyonso na aner patron ya aner hazali tuti ni lotique hazali ba infiltrer biso na modèle nyonso tout bande ko babolingo nazali ko loba na bino bana somme ba combattant totika bizeti totika ba désordre toutes les méthodes totika makambo ya zizani ya te oyo kuna sali bo ngana okende te bombastique azali ko labo pourtant yonde uza ko traiter bombastique ko labo yonde uza ko labo keba mbala tokubanda ko ya na kubimisa makambo polele yoyo tangu mususu tatana yo azali membre ya PPRD aza ko changer na makambo ya PPRD mais uza ko yela biso ba bilinge uza ko yela biso ba makambo ya lukuta keba kwa kala ingango kala technique buzo ba botika. N'est-ce pas que même la Bible balobiete nos droits, les droits de Paphras se limitent là où commencent les droits de Bombastique, ou là où commencent les droits de Bishop Élisée, Bishop Chatumba, to Bishop Francis Kadima, là où se limite, ou pasteur Jacques Kambala, ou pasteur David Bolombe, ou Inège, là où les droits de limite, les droits de Inège se limitent, c'est là où commencent les droits des autres. N'est pas le droit ya maman, la combattante Odette Bilonda de Liège commence. C'est là où commence, là où il se termine aussi, c'est là où maman Béatrice Biata commence aussi par là. Mais il faut tous se respecter. Mundela Saliawa, Belgique, ti na frontière aussi tourne out. Frontière, France et Bandi Lille, ti kuna. France et Suisse Kamati, Allemagne Kamati. Kakandengwan, tous se respecter. Tous se respecter. Tout dépasser la limite. Mais dès tout se respecter, mais dès tout à la unie. Car l'union fait la force. Même si en France, en Allemagne, en Hollande, en Belgique. Pour respecter les combattants, il y a Suisse, il y a France. Tout respecter, dans le cadre du développement de notre cher pays, la République démocratique du Congo, le Congo de moi, je suis là. Suivez ceci sur Swalanae. Il y a solo bande ko nazali bobele kokoba bande kwa boningo likolona oyo na uti koloba bande ko
ezala na kati na mboka na biso na défense na biso ministre la défense ezala ni tozali infiltré na niveau moko okokoloba te okokondima te mais nakanisi ntango na koya na biloko mosusu bandeko na ngai naza kokende etape par etape opération plan B 318 Genèse 14 à 16 naza kokoba na yango ti soki tokokoba na 10e tokokoba bandeko likolo na unité qui dit unité ya bana somi ya Congo, c'est-à-dire que na bandeko baza kuna na ngambo ndo kola bala mer mede tozana bango besoin bazakari baba Francis Colombo tozana besoin bandeko wana bakanya mawana tozana besoin na bamba oleko tozana bango que ce soit ba bazana armée ba bazana politique ba bazana ba nini na église ba pengo tozana besoin na bango toza ko senga ite ba ya ko rejoindre biso basala ba déclaration jolie basala ba déclaration tapagesse pour na ko dénoncer mabe Congo ezonga le Congo congolais mais ndenge moko na biso awa na kati na nini na Belgique même bande kuna biso bazana ba parti politique mususu na lobite ke o na zo sala publicité pour voter bango non na za ko lobete o ya linko voter fulani songolo voter ye o ya boyi pe aboye na za ko sala propaganda awa te ke bo voter boye botika boye non o ya linko lia madeso alia o ya linko lia pondo alia na za na droit ko obligé yete toza mikolo bande kuna biso bazana ba parti politique awa malgré Berer na ba défaillance na bango baya basenga bulimbisi ba kota na mulongo ba renoncer mabe baya bayambola toke na lite ba fournir biso ba instrument otoko kende na yango pe information pe ba stratégie toke de liboso tozana besoin de rejeter mututé parce que yo ko rejeter pas phrase yo ko rejeter bombastique yo nan Congo ya yomoko te Congo ya biso tout le monde à part. Sauf à la part, à un droit à mettre la main à la pâte. Les laboureurs et ses enfants. Travaillez, prenez de la peine. Prenons de la peine. Tout le monde est appelé à prendre la peine. Par le but de la récitation, on était ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. La main des Rwandais. La main d'un Rwandais. La tête d'un Rwandais à la tête du pays. Na poste clé songolo. Ndeko leko. La tête d'un étranger. Tout le monde va Obama, tout le monde va Sarkozy, mais il y a service ya mboka wana. Mais oyo biso tondimi aye makamuna biso za ko alo bakate avandi kaka. Guerre baza ko popola biso bakende bakanga kunda batware bo bakanga jambo so tanganda boye abeti bango na misapi bozonga sim. Bazonga sim. Depuis Alobike a gagné l'élection tricherie a gagné c'est un président nommé, validé, ce n'est pas un président élu. Nous avons qu'un président élu, Tshisekedi Ouamouloumba, par le peuple et par Dieu, devant Dieu. Mais tout ça, il va sobriquer, bande kunangai, va sobriquer wana, bazako l'exatango na bango. Et puis, na kolobete, kanambe na ekirina wana, conglomérie des aventuriers. Oh, conglomérie des aventuriers. Lambert Mende Bima. Aux allées intellectuels, papa, tu as besoin de lobby. Ndekukanya mabima, papa oleko bima. Bodeli ba soda ya mapinga pendo beaucoup formé armée nationale. Tozan armée nationale te. Tozan armée internationale. D'où kutaba Rwandais, na kati okutaba Ougandais, na kati okutaba Sud-Africain na kati. Ça c'est ce que vous appelez armée nationale. Les loba lobi ete ba yokani kuna basa armée neutre. Bomona yango na mboka nini? Même na Ethiopie. Bomona yango wapi na Syrie eza kotakata. Bomona yango wapi? C'est mensonge pour bamona moyen ko la balkanisation na bango malamu bakobanda boma ba soda ya Congo penda koleka balobi armée ougandais na armée rwandaise. Non, ça n'existe pas, ça n'a jamais existé. Donc Hippolyte Kanambe est au service de l'heure. Azali au service yango wana nazali kolobete bande ko biso ba combattant na ba combattante ba résistant pe ba combattant to fongola misu to lingana to zala bomoko to tika séparation kati na biso to yokana marche le 27 naza ko senga bino boya ebele marche le 28 boya ebele bande kunangai poete to yokisa muninga munguna soni to yokisa munguna soni bande ko liboke yangani balukela kango kwanga te oyo to salaka bande ko to zonga simate to respecter pe bande ko basio bazo yana ba manifestation basi ya batu bazali bana ya batu bazali mibali ya batu bazali ba mama oyo babimaka na malili pe na moyi batiki bana batiki ba foyer ba mama babimaka na ba hiver
bayaka pona te na biso te toleki bango te to ya biso basi baleki bango te donc tozala bomoko pe na boyokani totika lokuta kati na nini na likambo oyo totika lokuta pe totika soutenir l'insoutenable. Si ça ne va pas, ça ne va pas. C'est le moment où jamais oyo balaka kibiso minduki batana minduki, c'est le moment. Voici le moment favorable. Beaucoup de biso nini, beaucoup la kabiso nini, beaucoup de choses na mai. Non, c'est le moment. Voici le moment venu. Bosala bolongo la peuple na boumbu makamboyo esila ndeko kanyama vraiment tolingete bomila bola kisete ya solo bozali bato na mampinga. Donc eloko ezali awo ezali te ndeko na biso oyo José Makila azali mwana mboka azali angolais te. Tala ba vrai piste na za kopesa bino matata ponyo azali congolais te. Tala batu wana botala directeur ya ofida botala Zaria Surubero botala Moïse Nyarungabo azali na parlement Zak la lobiete Zakari Babaso lobiete aishuaka mekake pana bangona esta koyi biso batuto memiye na parlement. Alors aza mutu moko ba nomeye ba pesi ya kupesa ya kukabila penda lokola pouvoir na Kongo ezali ya kukaba penda ya kuvandela kimbodi la penda bitula penda yaka na yozwa bangonde ba pesa kiye na ofida kule tozana monsieur Rugwiza aucun na défense nengo la police nationale bisengimana bande kuna ngai aucun na nini rapporteur Ezadri rwandais aucun na ministre ya nini ya enseignement secondaire primaire mwana mwasi wana na koyela bino yena kombo na yimubimba nazana ngome lelo ezali face 1 plan B 318 face A face 1 donc na plan B na koyela bino mwana mwasi wana biographie na ye moko donc bande ko babolingo eloko ezali awa tozali infiltrer na modèle moko ko kondima te mais bawe bazana est pour ba rwandais bakanga est bavandi kaka ba généraux wana bavandi kaka bazotindela bango mampinga na biso baboma bango bazoboma bango bazako sirisa bango et pas Hippolyte Kanambe M23. Alors bande souvenez-vous armée na biso bana somi ya Congo bo bozana makila bomoni bakataki ba soda ya deuxième république mitu bakamano na banani tout babomi bango ko bana Laurent Désiré tic-tac ya ba rwandais yango wana tile loyo soda oya zala makila Congo komona même bakanyama ndekuna biso kanyama oleko bozali mituna bino kala te bakosala yango na plateau soki bino bosali oyo balobaka histoire ya jango tire premier te boko shituka lelo baoye bazako kende nani katumbi mwaka kendeki qu'est-ce qui empêche que lobi Lambert Mende Alek tout est possible pas mwana wana azali lokola lisolo yo ya nguma na mboloko na ntaba nguma kweli njete ya munene bande kuna ngai tango lisolo nguma akweli njete tabazako ya ntabaya nguma lele bikisanga ntabaya longoli njete tango tabalongoli njete nguma telemi amini olesite ko alobi ngai nazana nzala ali antaba tabalobi olingo sala nini ona nini ali ayo tabalobi ngai nabikisi yo oli ngai alobi oui il faut nali ayo po nazana nzala obikisi ngai mais siko ngai nazana nzala mboloko azako ya mboloko alobi kamnini bozo wela taba yebisa alobi ete ngana bikisi ye siko ya alobi kazana nzala ali ngai nguma pe a expliquer abikisi ngai ya solo mengana nazana nzala siko il faut nali ayo sikoyo mboloko alobi na bango alobi ete bino mibale na ntaba nguma boza bato lukuta soki boza bato lukuta te ngana lingi to bandela likambo oyo yo nguma lala ya zongi sanjete ndenge kwelaki yo yepe azonga ndenga sala ndeta zoya ndenga zaiko ya comme ça yo senge service ngai pe na ya alors tant bazongi position nguma lali tabazongi sinjete sikoyo tabasaline takende abana ko ya ndenga yaki nguma akotsa demande na ye mboloko aye mbangu alobi na ntabalobi yo olingo sala nini tala ngai na salisi yo pona bikisa yo muto yazali ingrat eloko yazali ingrat na sali pona bikisa yo komeka kolongola nzete wana te sino te akomela yo akomela na ngai alors tikaye ndenge wana atikala ko se débrouiller bakeye na bango c'est-à-dire ete batu mututu bazali soko moni azo zika tika ya zika tondi makito yambi ba Rwandais pa na biso to yambi bangolais pa na biso mais qu'est-ce que bande kuna biso bazomona na Angola bande kuna biso bazomona nini na Angola na ba soldats mais kaka na ba civil ba shungura baza ko attaquer ba congolais bon moni bino moko na Brazzaville ndenge ba chasser bande kuna biso mais biso boboto na biso fongoli maboko
toyambi bango. Mais qu'est-ce qui se passe en Angola? Allez voir. Na wenze ya Rock Center, na wenze ya Kalaboka, na wenze ya Shikwanza. Kende kotala qu'est-ce qui se passe na ba Congolais? Baza ko benga bango banani? Bazaïrens, ou Zaïrens comme peso. Bande ko ba bolingo. Qu'est-ce qui se passe na Est, na ba Congolais? Bande kuna biso baza kufa bugombia. Boni baza ko kima baza ko so bango na banyoka na banyama mususu. Banyama yankanza. Me bande ko batoyo fallait totika bango ndenge wana bazika. Nde soki baza kokoba tokoba shitek wa shitek match nil kibudi opération mbwa soit mbwa. Alors bande ko babolingo nazali ko lobete tokeba na matata ponyo azali ya biso te matata ponyo azali rwandais muto ko contredire ngai aya ipa ya papa bombastique ni contact ya site azali wana to na numero na ngasenga débat to ya kuvanda ngai na ye na mesawa to solola a expliquer ngai bakoko ya origine ya matata ponyo soki nazokos origine ya Bisengimana origine ya monsieur Ezadri origine ya monsieur Bisengimana na Azarias Ruberwa na Moïse Nyangabo ayebisa biso tovanda to sala to beta masolo bomo na vérité yango naza ko lobete nakoya na ba oyo nyonso to oyo même ba oyo ba chose voir l'interdit ba to qui ne fout rien na kati na IDPS baza ko kanga mabele inutile ndenge mukanda na Nzambe lobete il y a des gens oyo bazo kanga mabele inutile baza même ko kanga basi na mabala na mariage inutile improductif bana somi matondo mingi tozali kokop. Dans le cadre du développement de notre cher pays, la République démocratique du Congo, le Congo de moi, je suis là. Suivez ceci sur Swalanae. Matondo mingi bande kunangai tozali kokende kaka boyoki Jean Bosco Tanganda a sali déclaration na yekuna na Est. Alobi polele ndenge kunda batwara lobaka ete pona lobawa il faut kamere na kengo wadondo bamona nawa na dévoiler ba secret na ba. Alors bande kunangai Jean Bosco Tanganda alobi ete ce pays na ba Congolais baza komikosa ke ba yebi kokanganga ite bazo kosa po mukonzi na bango ezana mutu ya mboka Joseph M23 wana ayebi esika ngai mukonzi oyo naza oyo ya changa ina zo commander troupe na ye ya M23 pona koboma ba Congolais ayebi esika nazali yango boyoka ki Zakle ndeko na biso Zakari baba so alobiete kunda Jean Bosco Tanganda lokolo lobiete Kabila Joseph Kabila M23 ayebi esika ozali mbalo yo bilo yo bikoki yango naza ko lobete Joseph Kabila soki ya solo zali mwana mboka soki ya solo zali Congolais kangele biso kunda batware tinda batu penda bespio bakanga kunda bato bakanga Jean Bosco Tanganda boye bayana ye na Congo tribunal ya Congo esambisa ye ba livrer na CPI kata likambo na ye lokola bakati likambo ya Charles Taylor lokola bakati likambo ya Thomas Lubanga oyo bakoseli bambula ebele donc yango wana la kolobete bandeko o toza ko saboter ben formation bandeko na biso baza ko pesa biso totika ko sala bongo bandeko ba bolingo totika ko sala bongo ezali mawa je koko abimaki o je koko aza kokosa mais ben formation je koko akosa alobi akosite munjito ayibi ya solo asa aide information wana ezali utile pona biso po to yebate tango état de droit ekoya na Congo to yeba ko récupérer ba bien wana munjito s'exprime que pona ba bien wana ndenge moko lelo José Makila za ko lo bato za ko aza angolais et moi sur rwandais moi si ya José Makila azali congolaise muluba azali kasayenne José Makila za nanda kuna yes pembeni ya cimetière ya Kinkole wana et pas wapi ya vani José Makila za ko le botika bolingete alo bandenge nini acha mutu na sacha makolo likolo alo banasima po boyoka ben formation yo José Makila za ko loba dénoncer bandeko ça coûte cher ce sont des investigations oya za ko pesa il faut toujours yango de notre côté pour travailler i politique na mbela kisamba loyo ke uzali mokonzi ya mampinga la kisaba kanga Jean Bosco Tanganda basambisa ye na Congo batinde na laye soki ya solo za mubali penda uzali congolais penda uzali mwana Laurent Désiré na lancer le défi bande ko pona ko suki sanete nyo na kolobete mukolo moko chasseur moko akena zamba akeko be koluka banyama tango luka kinyama eloko nini asalaki akeko tomber piège akuti lion moko azalite lion atiki bana na ye akei koluka biloko akolia tango chasseur akomi place wana moni mwana lion azwi mwana lion aye na ye na mboka abengi bato alambisi bileye asali kite alobi Kiti ya Bokonzi alobi je vais vous présenter
pompon apesi ye kombo pompon alongoli kombo ya lion tango avandisi ye baninga mosusu bachasser bayebi banyama bayeba signale na litoi balobi ndeko eloko oyo ezali kufa kombo nango ezali pompon te kombo nango eza lion aboya alobi te ngai na bainvite bino bokende bovanda bolia bomela bodanse bango mpe bavandi sikoyo tango fete esili bato na bato bazongi ye atikali na pompon na ye tango pompon akoli azokosa pompon na mapa na misuni boye na boye aza kolia tango pompon akoli sikoyo akomi alia nourriture naturelle na ye ezali mosuni ya mutu to ya nyama akangelaki ye mwana tango yoki mwana azolela abima boye lion aza kolia mwana abeti masasi munduki ne ya chasse abeti lion asote lopango akote na lopango mosusu trouble ekote na mboka mituka kotuta na bato kokufa pona mutu moko pona pompon pompon oyo akangamaki na biso Laurent Désiré alokotelaki biso bilokotela mwanza bimemela ntumba aye na yango na bilobela mende ayeli biso na kati na Congo sonzo oyo pompon oyo akangami biso na nzoto lelo pompon abandi kolia bakongole ale na armée bakonzi nyonso babunza mabetu pompon alei pompon akangisi ba Jean-Pierre Bemba bakoti baboloko ba innocent pompon ale boteti pompon ale chebeya pompon ale arma tungulu pompon de lo alingali ya Diomi Ndongala pompon alingaki ali ya Tshisekedi pompon ale ba combattant ya IDPS pompon ale bana somi ya Congo moyen te mais pompon bozotika ye mutu moko kubima na munduki aboma eloko oyo car balobi na Bible était le salaire du péché c'est la vie éternelle bino pasteur boye bisangai le salaire du péché c'est la vie éternelle ata mama beya biata ko kondima yango te odeti bilonda na lieza ko kondima te inej jordao akoko kondima te bande kuba bolingo bana somi masese oyo pesa bino ete ya bino nakanisi oyo ezali première partie na opération Genèse chapitre 14 verset 14 à 16 opération plan B 318 donc première partie yangoy ba combattant tokeba na binyatela mwanza bitambolela mwanza soko leki frontière yeba ke na komi pa frontière na leki ezali pona kota na terre ya Henri Moké le général soki okoti quelque part yeba ke tango na koti na fongola matoye na nyati na territoire ya Epavras Mayok empereur Omonier na bombastique na mama biata Béatrice keba na buzoba keba kwako parce que suko leki na buzoba ndeko na ngai même Peyton na kalisi akosuki sur la porte donc le Congo de moi voici je suis là donc bande kuba bolingo tozali toujours kati na fongola mato 3 fongolamatoi.com bande ko nambale ko ya deuxième partie ko ya boko yeba tito ko kende tito ko toucher ba tout soyo tozu investigation tozu ba information ya ndenge na ndenge kafuka mais na ninga kinanu boyeba muto ba pesi biso biographie ndambu date de naissance na bisika botama na kindu mais papa na ya yebanite mama na ya yebanite un inconnu donc mikoleko ya bokolanda na bolayi matondo mingi na balandi nyonso ezalaki ngai wa bino empereur Omonier sinjili ya bana somi ya Congo benga ngai soko yoki malamu te bisika songolo na limbolela yo ba dossier zele bela bozo mona kona mesa na zana ba dossier bele carnet za ya kotonda donc pe mutu ezali ya kotonda mutu eza kosala donc benga ngai to solo la numéro na ngai ezali wana 00300 00 484 69 70 70 ou 0032 499 33 86 59 8 nasuka. Merci beaucoup. Nzamba mona bino bisika nyonso bozali. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola pende kuna biso bombastique o fongola matoi mpeli bota na ye. Pambola bango pona musala kitoko batako sala pona ko propager information o tozako yela bino na yango. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse.